Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebele ebele te, bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lopanga abeli liboma, keba nyoka akoswa yo, lala lulala, bolia loso na ndonge, keba molili na butu, tozokende yango bongo ya mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango mo, keba nyoka aoswa yo. Napesi bino mbote ya Jésus de Nazareth, ezala na bino bisika nyonso, grâce kimia etambwisa bino na ngolu na ye, amen. Bana mama, so na koloba mabe bolimbisa nga, so mpe na koloba malamu bolimbisa nga, bolimbisa nga ba bandeko na nga, parce que trop c'est trop. Bandeko, moni lelo soki baeglise ekoma kobeba, biso moko bandimi kama tobebisaka masolo, parce que ye mosusu pasteur na bapasteur surtout, hein, naoloba mpona bapasteur, naoloba basango te, bapasteur. Lelo soki bapasteur mpe lelo bakoma komema bino lolenge bongo, mpo bino mpe boza mpe na buzoba ebele, bolimbisanga bamo wana. Ya mosusu pasteur azoteya boye, mais bino bolinga bokoma kocontredire makambo ya pasteur ya mosusu na ndenge bo te, parce que omoni mpo bafi baloba na yo, bakoloba na bino te, bakoloba sikoyo na pasteur ya bino azoteya bino makambo ya lokuta, seke pasteur ya bino aza faux pasteur. Omoni bobebisa réputation ya bapasteur, eza biso bafidèle nde tokendaka, parce que eloko pasteur ya mosusu alobi te, mais yo soki oye kotraduire yango na ndako na sens nini? Siko omemi yango na ndako mpo baloba nini ke pasteur ya mosusu alobaki? Omoni mpo ebimaka ngai ndenge nakoma kosambela, nalingi su te komema eloko ya bongo te. Soko bandi ozosambela, zala sikoyo na comportement moko emona ke ezo cohabite ensemble na esika pasteur na bino azoteya yo. Bakoyeba na comportement na yo te, bakoyeba na ezaleli bo. Sikoyo tokoyeba ndenge nini obongwani, bato tokoyeba ete sewa abongwani, azalaka boye te, ay azalaka omona témoignage ya kitoko. Mpo na nini? Baomona ke comportement na osa mosusu ozo misusu bazokende église, bazokobakisa buzoba likolo. Bandeko, bolimbisaka me na monoko ayembela biso banzembo ebele nyonso aye, mais comme po excuse, mpo na sikoyo aya kosala yango na ndako na esika abalela, asala yango te. Lelo mpe mingi basi mingi lelo basa mpe baeglise mingi bakoma bandumba moko okoleka kobima ye miso na bafrère kuna eye nini, me aza mosa libala, me bazoteya bango ekobo, me avandi na ekobo mpe kaka kuna bongo. Nsima olobaki obalanga balanga balanga, omoni eloko nazoloba yaya. Bandeko, ya mosusu bokoyina nga, bolimbisa nga. Ya mosusu naoloba likambo, bandeko, nalobaka pamba te. Lisolo eza ewuti kuna na mpa bandeko na biso, bandeko na biso ya mwasi asambelaka na Bostra wana. Bana mama, yo moto nani oza mwasi ya libala, okoanvie lisusu nini? Oyebi oza mpe mama liloba, oyebi mpe liloba nani bosa. Nga landaka banini na ye ti baprédication na ye, ateyaka makambo. Nga nano nayoka te alobi ote oblige mobali no boye yaya. Bana mama, Nzambe azokanga, nayokaka yango te, nayebi te. Ya mosusu echange akotisa nsima, parce que mpo na kobabala il faut bamona mpe comportement no ochange. Bo bakobala ndenge nini bongo? Mi yo ozoloba bongo, bato bazomona obongwane te. Yo sikoyo oza mwasi ya libala, oza mwasi ya libala, ata ote babalanga mama, ata bapesaki kitu monene, eza libala kaka, famille mibale eyebani. Mais mpo sikoyo topesa mbongo ya coutumier mariage, mais il faut nayeba comportement no ndenge ozali ti. Yango mibali mingi bakoma mpe kostope, parce que omoni sikoyo bakobimisa sikoyo nini ya église ya Bostra kuna, soki ebomaka mabala, omoni ndenge ebimi, ezolinga ebima ya bino nde basa boye lolenge ya bino bozobebisa bacomportement ya église ya bato. Bana mama, mobali asalaka mosala butu, mais mwasi wana nzoka alinga mwana mobali moko asalaka na rangis, asalaka aza nani, préparateur de commande ye, ayelaki biloko nyonso, baloso ye, banini, bapomme de terre. Mwasi mobali ayebi kaka soma, nzoka mobali azolia biloko ya mbanda. Soki nalobi, nalobaka me ye wana dimanche, samedi, onake toke toza na nini, neuvaine, toza na nini, 15, me ozotambola na ekobo na kati ya ndako. Yango na se napekisa bino mibali mingi, bokeba na misala butu, ke okosimba touche mosusu, Kovandisa misala butu mingi te, yeba mosala butu, zala zala mayele, on ne sait jamais. Kotikaka mwasi ono na mbeto ye moko te, eleka ta ebele, okosutuka nsombokila koya komatela yo. Yo mwasi okende kozwa elongi lokola mobali, garçon mosusu mpe baya soki philippien, mama akoma kolamba babiloko. Ye mosusu mona alambi madesu, atie banini, bamboma bani oyo ngai nalingaka bo nasepelako. Nzoka azwa mobali moko kaka pembe na bango na immeuble wana, ye moto apesaki biloko wana alambela ye. Tala zoba mwasi zobete, olongwe na bacongolais, oki ozwa soki na soki mpe nasobe te, soki aza philippine elongo noyi bambala suka biso oliaka mbala suka na madesu ngabia ekolo wana baphilippine banini kuna alamba madesu moko boya ni ba oyo ngai nazoka posa madesu. Mwasi soki ako mobali soki akoti azoka sola babiloko ya bandibu ya banani basenegalais na nzoka azwani mwa yangalala ne kuna baza kaka fasi boye ndoki. Yango wana mibali misusu bakoma kostope mpo na kobala bino. Me yo wana nsima omemani okote oke ote oke eglise mpo oyela biso sango nini na ndako, toyela biso nini? Soki olingi no mutu te, batikaka. Sikomo nde bakangi yo, bazoloba baoke kuna na ngambo, nazoboma moto oyo bazolinga bakende bakobimiso mpe abostra ngabi ya botika, botikaka to esila na abi abi noko nsima akokende na bo ngabi te, botika, botika, botika kaka, c'est la famille hein? Lokola bosi bokangi, bakangi ye na biloko ko azokende kotika na nini epa mobali ne wana, soki philippienne, soki mpe nani mboko balobaka français bien te, soki mpe nini azoyeba na aza elongo kasa bano ya, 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 ya mai ya tobengaka banani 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 bashengen, aza elongo lokwa mwa bashengen ezorate boye. Nga bokomi ntina bashengen ozaka ndenge aza soki elongo yango lokwa shenge mama oyo azolia ye, azokende kolia mbongo. Bakangi ye na bakangi ye mobali, moto akangi ye sikoyo akaki na midi soki na bake nini, mobali ayaka asaki neti tuka oke, nzoka ye akende nde kopema kuna, ayebika mobali akozonga, mobali akozonga soki mosala, nzoka mobali ayi kokanga ye ya azangaka bapomme de te, fruit nyonso ata ebungi epa mwana mwasi wana ezalaka. Nzoka azwa mobali yango na rangis, ye wana asalela mpe na bostre ngabi te ya bomema likambo wana mpa na bosa te, eza yango na ntina te. Bosa bato ateyaka nde bato te, bazala bano biso nde bacomportement na biso nde tozokende kotia kuna. Oyo oh, ngai fo balanga, ozobalanga mais eske siko kuna na ngambo wana mpo na bali yo te, ozosala mpe ko kuna ifala bala. Soki olingi na yo te, olingi kokatisaka na ngambo wana, ozwi biloko novandi na ngambo bana mama bapapa na telemeleke eloko mosala butu. Soki oza na duta mwasi na yo, kosala yango te, oyo akoyina nga, je m'en fous. Soki oza na duta mwasi no na ndako, kosala yango te, ebelebela te, tokolia bongo odeti nzongo yanda molili na butu. Yango tokomi na systeme molili na butu, feregola mabele mame molili na butu, tokende yango bongo, kende kaka bongo, feregola mokakoswa molili na butu, ekende bongo. Oh. Siko siko mpo toloba bakobalo sikoyo ndenge nini? Awumisi ngai mi bakowumisa te ndenge osa ndumba erere ndumba rara, eh? Mwasi olingi komela masanga, amela masanga tala te, ondenge bayebisi bazokanga izini tika namela nini stoki nanga. Nsima bakoloba nini kuna na eglise na wana? Balobaki eglise ya bosa eza eglise moko basi basaka serieuse te. Omoni yango bana mama, soki ngai nazotelemela likambo seki mabe ezali bandeko ba na biso mingi nde moto bazobebisa eglise wana, parce que mwa bobengana moto, babenganaka moto na eglise te, aye kobo misu bostra ndeko nanga misu ndenge osala bango kuna bakobongwamaka te. Bango mpo batongaka tongaka bino, tokutanaka bango na baplace, bakobongwamaka te. Misu bazoya kopesa kaka mikumba kaka nsima kuna baloba e boye boye boye. Yo moto bakobala mama oza na moins sérieuse, sikoyo bazolinga bakende kofunda na bo olinga osuka nde ngabi ya botika anko kuna bosa eya obima su ndenge anko bafia kuna mpe mingi baka bilobela bawanda ya kolobaloba. Ngai baza moto atisa te, fa kutana makambo ya boye te. Soki balobi oyo balingaka bino te na comportement oyo, eske kosimba esimba te? Oh, yaya nga ntango namoni kaka ye ngabi aza keba nioka ebele ebele te bakolia bongo oyo aza butu na moi te, ndumba erere ndumba rara. na bacrayon ngo atie bo na elongi ndenge mpe sesele ozomona elongi ekoli ye na pite vraiment? Elongo aza tomate ya mbuma ngapi oyo aza moto alelo te. Batatanga batanga bapeniso na batango ya basemizete na batango ya peniso bango oyo to batatanga madaila bata ya ntango ya ria bata mandrandeli bata lelo te bata kala na kindumba. Sikoyo azolinga babala ye nde bakobala ndenge nini? Yo so okomi na ngambo kuna, bakobala ndenge nini? Misala butu si natelemelaka bino, boluki nga mbangu so mpo yani na yo mpe mobali mosusu sans contrôle. Bayebisaka mwasi no bamonaki clair te. Oyo omoni mibali misusu bayebisi, soki oyebisi bo ayini yo, oyinaki bato te. Sikoyo oyekozwa yango ndenge nini? Yoka se bato baki na terrain mwasi no lokwa adenda mama mwasi moko kolata liputa moko. Soki omoni ka mwasi akomi kolatela bateni moko boya nini, azoyekola kindumba. Nalobi nanga, je m'en fous. Ebelebela te, bokolia bongo lala lulala tekele bumba. Nazozela prime d'activité ezowumela. Oh. Soki omoni kaka mwasi akomi kolatela bateni moko, bana mama papa, ozomona yango clair te, telema lere wana azoyekola kindumba, akomemela mokinsekwa na ndako. Oh, ote bote ngabi non, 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 mwasi azalaka ndenge wana te, hein? Sikoyo na église kuna bakoloba ndenge nini? Ate omoni esika osambelaka ntango ekoma obima ngabi te. Eloko ifoka tokatisa ngo, toboma moto. Mpo na nini? Seke bacomportement na bino basi yango bozokende, bino nde bozokende kotia bosa bato mokumba pamba kuna? Soki ngai nalobi bamiso ayina nga te, ndenge bakenda te. Nazoloba eloko bana bandeko na so bokoyina nga, seke boza kaka na misala, boyaka bato moko ko boya basentimentaliste, parce que yo mwasi ya libala kuna nayebi te so bateyaka bino ndenge nini. Est ce que bosa yebisaka bino ke ndenge osala libala, sala ndenge oli akoyebisa ke yeba nanu avant ya pa nanga prépare na ndako na ye ekendaka bongo? Yo oza mwasi ya libala, kindumba makasi. Sikoyo koyebisa biso nini mpo basala sikoyo nini? Bakobalola ndenge wana, ata bino moko bakobalo nde yo so okomona pa philippine wana oaze bakelongi lokola nani bashengen, okati sino deja na ngambo, bato bakende osu wapi? Ah. Oyebi communauté congolaise, makambo mosusu ebimaka esisi na mposa koloba, Esili so na mposa koloba vraiment. Ah. Ah. Ntina te na ntina te ya solo vraiment. Nga ntango nalobaka, bamisu bayinaka ngai. Ye wana obengi ngai noko simo noko bakei na pupa moyen te. Ngabi na si nayebisa yo mosala butu, soki oza na confiance na mwasi na yo te, basalaka te. Ebelebela te, bokolia bongo. Claudine Eyel, la femme de Valère na Grenoble, na si na lobango. Molili na butu mikolo yango wana. Sikoyo tosuki wapi? Ebelebela te, bokolia bongo. Besenga nde balondo ebelebela te, olia bongo. Keba kuna molili na butu, besenga nde mutu na nga monene, besenga nde balondo. Molili na butu, keba mikolo toa nango kuna molili na butu. Papi Busi, surtout yo na molai wana, molili na butu. Papi Busi, mosengo anko yo na molai wana, molili na butu, keba nioka akoswa biso. Na sansu wana Wivine Moleka, mwana mama na ngai, keba molili na butu. Wivine Moleka, mwana mama, ndeko na nga motema. Na sansu wana nazoloba, soki babi baexplike bino nyonso oyo te, balingaka bino te, bakolinga bino ndenge nini? Lelo soki mpe tokomi lelo bamakambo, bapasteur mosusu bakoma kobundabunda, kobundabunda ye mosusu, koswana, eza bakozi na biso mpe bandimi tosungaka bango te. Sikoyo ndenge ezobima na bakobimisa bosala mabe ti na sansi wana. Bana mama, soki nalobi mabe, nayebisi, parce que moto na moto akocomprendre. Parce que yo mwasi libala bakangi yo sikoyo ndenge osambelaka mpe mingi kuna, oyo naza toa na jeûne bosiko jeûne yango wana oyo bando osala jeûne mpo na kindumba ekola oyo to esala ndenge nini? Nga botuna nga, parce que ye ozosala jeûne mpo bongwama, sikoyo tosala jeûne mpo babakiselo soki ndumba na jeûne yango. Yango wana ngai nga natuna ebelebela te, tokolia bongo nati lokole. Keba molili na butu. Papi Mboma, surtout yo naokanela yo, yo. Molili na butu, keba nioka. Même depuis kipomba mpe mosusu wana, mwa peti wana, molili na butu yo. Héritier Wata soso lembe yo yo, molili na butu, keba, ekendaka bongo. Na Didier Lacoste, lene ya famille, hein? Molili na butu, surtout Ibrator Piana, molili na butu, bana wana na sansu wana. Yaya, sikoyo toloba ndenge nini? Sikoyo bokobimisa Bostra mabe, parce que ebimaka ke église ya Bostra nani ebebisaka basi ya bato. Omoni, nzoka yo moko so beba nokala beberere ndumberere ndumba kala ya popo kabaka. Bino wana, bino boboma Tete Kazayat oyo ya nini, ya nini kuna ya Victoire. Bino baso, bino bobomela biso Tete Kazayat nde toka na kanda na bino. Bandumba kala, bino to bobomela biso Tete Kazayat, bandumba kala.